fanda na yo étoile wendongo zongi mbala moko piou ozoluka sikoyo osala effort ya koluka kobongisa attitude na yo mais ezotrahir yo kaka. Apparemment Kinshasa mpo na yo ekoma kokoma lokola eloko moko eza kobakiselaka yo lisusu baproblème, ekomi lokola mboka moko oyo oreserve yango to oreserva yango uniquement kaka mpona bastress ya vie na yo. Étoile à chaque fois nayaka Kinshasa soki naotala Kinshasa boye arizonaka mingi. Même Bible ezoloba ne pensez plus aux événements passés et ne considère pas ce qui est ancien. Vous êtes chrétienne. Pourquoi vous allez emporter toujours le passé? Vous dites que le passé et banda kozwa place moko ya mutuya na kati ya vie na yo. Vous allez posa na perdre yo. Totikala kaka biso mibale. Oyo esi leka. Eleka nango. Na conseiller yo kutu dernièrement a étoile ozana mwasi biloko nyonso ya nzoto oyo mwasi azalaka nango na posa salela fière na vie osana yango. Okoki ozwa mobali na yo moko bofandi o créer foyer na yo o continuer vie na yo, c'est ça la vie. Oza si so azwi mobali mosusu akodecevoir nga te. Adecevoir yo. Oza si so azwi mobali mosusu akomema nga vie dire te. Je suis sûr parce que nayebi comportement na yo et puis nzambo yo sambelaka kotika yo te. Après nyonso ya vie na nga malgré ba déception nazwa na Kinshasa côté na kenda na linga te na linga mais namoni on dirait eza domaine na nga te mais siko nzambo soko ebeki nga na ozala nga moko eloko nde na nitunaka nasala lisusu effort nini mpo nazala nefisi ata stable ya pamba na vie sikoyo mpo nazala taka stable yaya natalaka mosika na utaka nazouta kuna nazoyawa na fond ya 100 000 francs okosala obundi fond ekomi ata mwa $100 ntango kosimba $100 bo il faut kotalaka na likambo il faut kotalaka biloko moto akimi yo na mbongo moto asali boye ozongi lisusu kaka na se kokende kozongo nga nasalaka mpo nini te nazwa ata fond moko ya bien nde naoya na Kinshasa boye navandi mbala moko nalongwa te esika na oyo nazwi ndako na ngai ata studio na continue vie mosusu mpo nini vie ezoboyanga makasi boye yaya kotuna vie ezoboyanga boye pourkoi yaya na ngai nakokaka te ata nalobi nasala sambla soki naye Kinshasa natali Kinshasa oyo nabi nde natambola na nzela boye so abi na expliquer bato nga étoile oyo azala na Kinshasa oyo eske bato bakondimaki eza nga eske bato bakondima tina ndima nati ntango nayaka soki naza na mboka yaya nazalaka ata mwa bien nazalaka mwa pese soki nayeka Kinshasa natali Kinshasa nayebisaka Kinshasa mpo ani olingi nga te eza Kinshasa ya bato te nasalaka effort na bosa na vie nasalaka effort na bandesika moko elikia na yo epai ya Nzambe soki ozotalela Nzambe otia bapoint lisusu te na kati ya vie na yo komituna pete mituna lokola Kinshasa osala olingi nini mpo na nga Kinshasa oza nani mpo na nga non Nzambe oyo ezotrace nzela na yo soki kutunga oyebike matungo nyonso nayaki nango epoli oui nayebi epoli oza femme forte ngai ata ntango nga na kozwa na mosala ki sentinelle nasalaka na kopesa yo o renforcer commerce na yo nga naza na confiance na yo nayebi ke un jour ekosimba ekoki kozala lelo ekoki mpe kozala lobi garde espoir na yo Nzambe oyo azolekisa na baepreuve oyo leki na ngai
ayebi ke lobi okolata couronne ya nkembo ngai pe na kosepela ata na nzete na nga na kotombola na boko na nga likolo nazosepela victoire ya leki na ngai. Ce n'est pas un problème ata soki nakufi yo ozwi molimo na ngo ekosepela kolela te. Ce n'est pas un problème. nazozwa salaire ozozelenga nazozwa salaire na nga na kobakisela yo mbongo ozonga osomba oya lisusu okontinue commerce na yo. Susi na nga eza olela te étoile bangusama ya miso na yo bangusama ya miso. Mbulu oyo obite ndenge na liboye fa na kene na kota obujanga bawana nake kota mama bi makara yeyi wana na kene na kodefa po moninga na ngai mona na yafu ngisa bipu kwa na kwe wana abaki na ina kokende kuna na zama desa ki wana mpo na ya kusala ngo ekende bongo na zingisira yembo ona luka bi mangana na poso oyo asombo mepanga biditi na coin na suna poso sala biloko na te suna komi wana mabidi fois compliqué ngana ozombo en classe tani tu jour wana mamba salaki na suna poso lekana te yo na ngana proposer opesa ngambo na ya semaine ata ya 1 mois ngamo na gérer na ngambo na pendant 1 mois et puis après so pesa ngana na janvier opesa ngana na février opesa ngana na fin mars tout ça là bon pour non supporter ko yera na coin wana te non supporter te ayebite mbongo ngana kopesa yo ya ema wana na saka mama oteka makana na bepiste uzo bénéfice yo ndenge ngai na bunda kapona yo na kokota ba makeremba oteke wana ali ukamati mwa 2000 mwa 3000 wana oti keremba ti kokana mwa mbongo yo twaka wana yo robeti mama ari na mbongo sika wa banda kopesa ngai ya février na ya janvier mama so pesinga te na otika classe na oyebisa so o adopter mama na oyebisa te na otika na mbongo otanga ko ngana ko kamwe pa ina yo na otika susu na ngai ko na ko kamwe pa ina mama mpo vio ya ina yango te yo ndura ta yango na bakoko na biso ba robiti soso aya keloko yo ekokina mungungu na ye mama basaka boyite mama na ngai ali sanjere ateka ka ba bizu na jando bo mama na ngai meso na ye yango yo bon ngapisa ngai era ko ya Xavier wana na tiere ko la profession problème exact so oni na viunga na ngote meruka ngo na malembe bibe na olukongo na malembe mama na olukongo na malembe na ndenge na nga ta pona ko bumela pona yo malembe na yo il faut na yaka na kwa na tekelo be piste na tekelo makala na komi salite ngasko na olanda malembe be ya ndenge na nga mama na olanda malembe ndepe na osala bona osala malembe na banzo kembango ta koso na kembango bokolanda nga na ndenge na nga ya pepisi wana na makala wiki paso ngai na monna yo ya mama na ndima kitoko ko makala te yo ya paso ngai na monna yo na kisaso yo na koli omokata mabidi yango kaka ndenge ari wana yo kala ngai na mama conscience ezo sala tellement que na comprendre dans un retard et belé pour na yoka nga zu retard belé na ville ko na oyebi oui parce que derrière na bota mi mwana mama mo ateka makala isa na importance na nini na société mama mo ateka be pisse importance ngeza nini na société déjà lisu mo munene na mama na vie na déjà yango na kobota mana na ba griffe mabe mama makala mama be pisse wani motema mabe siko na se battre pour na bongisa vie na nga olingi siko ndingolo baka wana po mama na kene na sima wana lokora njete ari wana na beza wapi na kanga nzoto na ngai to na kanga kingo na ngai na kufa po na yo kanga nzoto te pesa nga nembo na nga moi parce que nga na ndoko kana yo kante batala mama na siko bat ba comprendre que na za mona mama te ka makala na izo bon ni transport na pokwa pauvreté era ko wana kufinga kanga mikoro tu ya vinga moto na swa yango te ngai moto na somba pauvreté te papa na ngai mama na ngai oki papa na yo to papa réflexion ba bola ezala compliqué batika ka binyo batika ka yo mwana moke batika ka mabidi mwana moke la réflexion ba bola ezala très pona boya tu pona yo na mabidi na teka roso na teka bitedi na teka malala na teka manga na teka tu ya poera na mayero ya liwana mais yo ari ona soko fondo bandi ko finga mama pauvreté mais na fingi yo te na lo bakaka vérité on est pauvre ou pas nzambo ya kotala ari pauvre on est ngango pona na pauvreté na ngai vous êtes tellement pauvre maman so na ki na université ndi na mona ba camarade nga ekoka na te
Alors moi je me bats na luka vie na nga na ndenge na nga. Na kola lisa misu te depuis na kola na comprendre que son na lalisi misu eza pona suka loko ayo. Alors wana nde na lingi te. Dans lutte na nga ya chaque jour ezara contre vie ya maman na nga. Na lingi yango te. Donc on senga mbongo pona yaka na nga na kwante pesa nga mbongo so na ke classe na bimi boy na kina sani mamu na nga na sisi na zongi. Et ça ko bien nde na yaka da mona kana esenga mbongo asko na yo ka soni bato mona nga na landa mbongo pa maman na nga te ka makana na bepis. Oh, pourquoi est-ce que vous ne voulez pas comprendre les choses à des fois? Qui beaucoup les ma bé, hein? Qui beaucoup les ma bé, maman, il affecte na façon il y a réflexion, il y a mot. Tu vois, on a lobby dans la vérité, yo moni on a fingi yo. Pourtant on a la vérité. Na boy via bobo la maman, na kombo na yesu, na boy via bobo. Na ko fouté yo. Boko simba kisi bako senga yo nga yo ko na ebisa que déjà on en sala nyonso faut sala poza na mbo. Ça c'est moi. Non sala nyonso. Et puis son a kena bongi, na zuyo. Na pesa sko via luxe. Wa sko tanga ba yemba nga déjà. Soki obongi. Moni nga yo komona ngai te. Mwana pena na laki yo komona ngai te. Na mbongo na yo ko chwa isiko kokoma ka mwasi président de la République. Okomona ngai te. Ai so botiki na. Mpo okubonga na ngai na no boye. Po nengo ali wana. Okoninga te ba mona ngai te. Po nengo kofinga ka ngai wana. Bato ba mona ngai te. Ba kamadi no ba mona ngai te. Bato ba mona ngai yo. Nga mona otie so kabelo no. Nani so botiki na yo. Mwana yo. Tiki. Na pesa ndi mbongo afuna mbongo nga 1 mois. Wani mwana mabe na ripa na mbongo wango te na ibisu yo na kuruka nena pisa yo soko boyo yako yako jwaka la to dizuru na bando ya te na lesika na kokata maboko te pe o pesa nga mbongo na bando ya na pointe to du jour on ya vi na nga te mama ebukela nga pe mwana mwa mukie bino nde bokenda luka nge pa nzambe nga mna linga ko ya te maman tu peux pas comprendre ça allez bo luka nga po na ndo vivre na misère ya te yo moko hein bo luka nga pona yo vivre misère calamité. Mais non, je n'en peux plus. Je n'en peux plus. So na kemu kwa na kena fulanda mpepe kota. Mamunga ye mama. Mame. Mbo. Zari kamna mama nde tusulolaki. Na expliquer penza yaya. Pe na ebisie wana yaya nanga. Mutu o ayambanga na village wana na koma ka butu esika te. Mutu ayambanga na la na ndaku na ye. Ye wana. Sikola minito oyo ndenge pa balobaka ke to sala bola mpo to yebaka jour ekofuta yo te nde yango yo pe ye pe akomi siko na mwana po aya kotanga na Kinshasa aza jeune fille kwa pe opoza na monto ateta nga na zalaka te oki pe kosomona aza papa mukulu ya nanga déjà tonso aza ya nanga asi apusani déjà akoli déjà tonton te aza pe ya na ye papa aza pe mukulu mama na yo nde alobi talaka mukolo abongo ana problème te yo ka différence ko za tango moni ke oye sika ya za ye mo andimi donc des aboye yo e ko OK kisasa ala na tinga etwari na sepi bema gamba kumsam donc des na aboye botikila ngata ndenge na zote ko ko zo café ya na musukani zizali ndenge na oteka boye so na sisi koteka après na bongisi nini na kosomba wana en tout cas na kosela ata 5 jours avant mais bande ya kobonga ma poso ka biloko esili na kei azo bonga na kala binda kutu bana na sajo lesi ya kobonga malibani nazo ngana 6 mois banini mibale oyo ali na bakisha. D'accord. Donc na so na sisi ka koteka ba biloko ka esili po na zo defisa te mboko et tout ça ba makasi. Je defisa te batambuko ba mite mbaba te mkondo. Na bazo ka mutazo ya kozwa verre, sakombi verre, sakombi ekolo. Ti ekosila. Ce que silo ko pesa ngo mingi te. Allez na bongi susu. Ozungiri na zongi. Wana nditango bokuzunga buzungi na injira moko. Ta ona zo kende Kinshasa. To kende kasi bonga makasi. Yo mwana bonga mukolo obala ya na bapasi na zomona o ngandika tata na bumbelise asolo te yaya kei bon yaya nakankanga ba café angoti kaka na ko yatima ya zo mo te ba dugu na monika merci ay oya kozwa bonga ma problème te en tout cas
kuna tosakala njili toala njili communal ya njili toala njili njili wamisaka kote neti buzukene mashina ti kasi njili za na omona biso okendaka ngambela ti na victoire wana njili sikoyo ezaka pembeni umata mwa moke nzambe nde tolala na badepo na bangungi baswaye na bana mibali mposa masuba na mesa na nga nosala ozosubela na kati ya sasi donc tour ope avoyage atour naki olala na chambre mo boye na mbetu nalali mpenza otali télévision nzambe sa mokulu ayebisi yo zilazila ayebaki na ozila nazobongisa mametola aza bien mama namokilisila malamu na bato babazisilo malamu soki oza mabe bazosilo mabe na bizubaluba onakendanga kino tika yo moko odia tovanda bosepela te nga alingi suvi ya mboka te nga alingi nde tokenda wana natikala mpo nde mpe anamonela komona bato ya bien bazoya na wende moto aosomba biloko apesa mbongo $. omona moto asomba ya msundula ya 3000 apesa mbongo $. nayebi nabaka barealité namonaka moto awendi te moto asomba biloko omona moto ayosala wende $20 esili asombi biloko nyonso biso kaka 3000 nasomi poso 1000 francs tika nakendanga kini so na bandi na 6 classe na bandi makambo nanga ya kosala ya koteka makambo nyonso mpenza classe tanga yaya kosala zoba te otangi no classe osisi na yo ale okomi kosala na biro wana osumbi lipango osumbi ndako ngamona ye mama oka bajoue kembango C'est vraiment intéressant hein, de savoir que conduite est bien parce que j'avais parlé même avec votre CT. Okay. Il y a statistique à Bissinga. Ouais, c'est une bosseuse. Elle est bien, elle s'applique bien et tout ça. Parce que nous, à l'université, ils ont rapport à DG. Nous avons DGT, mais nous avons zone parce que même awa, nous avons aménagé awa. Ouais, mais au moins, oh. So okota na banini mususu to mona ke na nyonso ezaza wa nyonso eza sika ouais abongisi pour nazaki na Suisse d'accord nazali na Yverdon na bandaki ko landela mo ba cours parce que kuna pe na pesaka kuna pe naza assistant wow voilà donc na Yverdon naza assistant de déjà psenga non pourquoi ozora maele no vantisa pourquoi pas ba pour na Suisse yaka awa au Kabola. Donc en même temps, je suis étudiant dans ça, la master. Donc il y a des moments où tu pars aussi pour... La Suisse? Oui. Je suis trop souvent là-bas. Oh mon Dieu. Ouais. Ok. Et j'aimerais aussi, j'aimerais aussi savoir plus de toi. Parce que moi, ça me fait peur et on va dans la étudiante sans pour autant y donc, il est un peu favorable pour Nanga. Ok. Moi, je suis Stéphie Kapinga. Ça, je sais. Moi, je suis maman nanga babota, papa nanga na maman nanga. Oui, naza un grand frère T, grande sœur T, donc je suis l'alpha et l'oméga de ma famille. J'imagine. Ouais. Et là, je vais appeler Tinti. Bon, dans la Belgique et tout, depuis un moment. La Belgique, précisément dans Mbokani. Parce que nous ça 200 mois en Belgique. Bah ouais, Yosaki Wapi. La Belgique, Villango, na Bossani, hein. La Bossani. Ok. Et donc voilà, ils sont là-bas, des places pas Vandaka. Et moi, je suis à Kin. N'avant pas Kokonanga, tu vois. Ma grand-mère. Et puis, Nano Konanga. Donc, les qui a maman. Na maman et maman. Ah ouais. C'est où déjà, vous en commune? Tout dans ma campagne. Ah. Ouais. Ça sent la bourgeoisie là. Non, bah, voisin, il y a Fali. Je sais pas si tu connais. Ndakuna eu mon place en Vandaka dans ma campagne. Tu te rappelles? Fali. J'entends parler. Hein. Oui. Okay. Là, on est juste voisins et tout. Okay. Et donc, c'est un peu ça. Et quelles sont tes visions par rapport à ce que tu fais comme étude ici? Bon, ce qui est vrai, ma mère m'a toujours dit que je vais juste faire l'université ici. Okay. Et puis après, Nakene. Parce que je devrais normalement partir depuis très longtemps. Donc, t'aimes la Belgique? Ouais, j'aime. Okay. Mais non, en fait, j'aime pas la Belgique. Non. Son Enkekuna, c'est uniquement parce que mes parents, moi, non, mais Belgique, c'est bien parce qu'il y a trop de Congolais qui sont là-bas. Mais moi, j'aime pas, au fait, je me suis pas habituée aux Congolais et tout. Ils ont un comportement un peu banal, ils sont bizarres, tu vois. Non, c'est quand même ta communauté. Je le sais, mais il y a bien Bazam et Bazam qui... Moi, je supporte pas ça, au fait. Donc, voilà.
Et donc, en Belgique, quelques temps après, c'est au Canada, donc qui vendent vraiment parce que c'est là où j'aime bien rester et tout. Donc voilà, je suis la seule héritière de. Je suis vraiment très content. Et l'homme c'est vrai, on est ensemble, mais il y a des choses où. Et en plus, je viens oublier un truc. Et en plus, là, ma mère, elle est là-bas. Hein, mais imagine, elle a tellement de relations là, et la présidence et tout. Il envoie des gens me surveiller. Hein. Et quand je suis venue, je regardais un peu trop et tout. Oui, parce que na cause à la PA, au moins, on a surveillé. Parce que, d'accord. attends, maman, ne fais pas ça, c'est pas important. On a collé déjà, je fais ce que je veux et tout. Je suis en sécurité ici, mais. Azana confiance. Donc, du coup, tu verras, il y a des gens qui vont débarquer peut-être, de loin et tout. Donc, il me dit, à ta garde, on va la rapprocher tes mains, elle quand même au moins 3 de loin. En tout cas, moi, je me dis que je ne me suis pas trompé. Parce que mon père me disait toujours, Bomengo, Oyo, Ngai na Tongi, il faut que vous protégez en Obinobana. Parce que nous, on est à 4. Et, oui. Bon. Nzambazo aloko totamboli bien totamboli bien mkomsu toyaka na nyo kwa maka wesiko tope osokola na sokola te naza propre tokokende biso kaka nanga propre tokende wapi tokende place oyo toyeti place oyo pa ya na bino yango kasi yango awa tobomoni te nafungoli porte awa kasi ndako yango bo nakoti biloko no awa mami to pa ya na place oyo na Kinshasa nde oh mama nayaka awa epai ya na ngai mami to ana kati ya ndako nde place na bandolala bon kote totino bandolala wapi ezali mboka me awa toza na Kinshasa bon boye ndeni mami to ali oh mais toi na Kinshasa me ndako nga na komelaka yango nzambe na ngai donc to bandolala ana kati kosokola nde boye na nsima kikoso yango eza na nsima kasi ezaka nde mona pa biso différence eza te mami to ali mais différence ya nini ozoluka yo ya nde kotanga bon so yo ekosala nini yango bo ndako banani yaya tokomi kasi sikoyo oh yaya nayebisi ko nasengelaki yo nzela yeyo mwana ngo ye yaya ye nazwa kiti oh yaya vanda naoka awa vanda uti wapi yango makolo ezosala otambusa makolo nde makolo yango ali moko tambolaka biere moko ozotambola lokolo okomi koka yaya problème nini yango natikaki yo bien ti rhumatisme yango kaka mami toile yano oya na Kinshasa yeyo oh Maria oyoka lingala te na bana kikongo problème ya na ngai yeyo oyo nasengaki mpo oyo ya kovanda yeyo esika tokovanda yango oyo yaya ndenge omoni aza boye obanga na yo te mpo okasi tokolala biso so mibale ye azalaka ne sentinelle na butu azalaka te akendaka ne kolala na mosala tobandolala biso moko nabongisaki mpe esika soki bopoti bokomona te po wana nabongisi yango malamu nakoluka yango kaka dra moko ata ya 800 francs na coin awa etoko nakusomba dra eta ya koko boko musonga obina olala wapi na etoko te tolala na musanda musa eza wana yaya mara yaka nani mpo na omona elongi eza bien te yebake yo oye Kinshasa mpo na etoko mpo na nini te yo oye Kinshasa oye kota mami telbo eza ndako ya nani ya bakolo lupango te okosengi na te nalala na kati ya ndako awa namoni yango eza bien par rapport à ndenge bango bazalaka boye kutu soki na ya topesana ka bonjour nasengela yo awa problème te problème kuna na moko yo bandolala na eloko nini mami to oyo eza Kinshasa nga na ye Kinshasa mais eza problème te oye Kinshasa ndako yango tolala libanda te mbula soki ebeti tokopola te mpo mai ekotaka nango na kati te kuna na mboko ovandaka na ndako batia nsima te awa ndako eza na nsima eloko nini ozomona mpasi wana bakaro ezala te yo moto akolule te buskuna oyokena moni yonka lelo
Mami, toi, faut. Kuna na mboka tozo sokola esika botie ba matiti bozo sokola. Ah yango eza wese. Eza wese siko esa ini. Mami, toi. Caprice ya mwana fanda kimia après manano. C'est vraiment un secret parce que même l'université Bayebaté, mon père est ministre et environnement, donc c'est mon père. Et j'aimerais que ça soit entre nous. Oh mon Dieu, ah ouais? Quand tu m'as parlé de toi, j'ai compris que Osa vraiment réponse à ma prière. Parce que moi, je me dis que non, famille a été tout ça. Et d'apprendre ça comme ça, c'est quelque chose de très bien. Je t'aime beaucoup. Déjà, il faut le savoir. Et on a vraiment besoin parce que ici, dans l'université, bah, tu vois des garçons, tout ça, l'égo, la guerre d'esprit et tout ça. J'aimerais à ce que si, aux uns, collègues, il y a auditoire, qui est quand même certaines limites. Limiter ça là, parce que il y a assistant, doyen et tout ça. Moi, limite et permettre un gars payer. Bolingo on a ça dans mon verre yo et ça là quand même sauvegarder. Je t'aime, c'est qui est sûr. D'accord, ne te dérange pas en tout cas. Est-ce qu'au Canada déjà Boston? Non, toi tu connais Boston? J'entends parler. Si bon, c'est là où Bissot au Canada plus ma vacances à Boston. Mon père nous a amené là-bas et tout ça. J'ai fait Pakistan aussi. Ok. Oui, j'ai fait Syrie. J'ai salué même Ben Laden. Ah oui, c'est pas vrai. C'est ça des délires de mon père. En fait, mon père, c'est quelqu'un de délire. Parce qu'on discutait à la maison, Ben Laden. Moi, j'aimais beaucoup Ben Laden. Ouais. Pour et puis, il a fini par réaliser. Ouais, c'était le jour de mon anniversaire. Il m'a dit non, je vais t'amener là-bas au Monaï. Et puis, j'ai salué Ben Laden. C'était vraiment quelque chose que je garde comme souvenir. Ouais, c'est ça. Et toi, t'as quoi comme souvenir? Non, mais attends, en fait, moi, j'en ai plein et tout. Ok. Déjà, moi, tellement que je suis la fille unique de mes parents et tout. Donc, déjà, tout ce qui vient, déjà, mode de vie et tout, ça, c'est pas un problème. D'accord? Et je sors du pays quand je veux. T'as déjà fait quel pays? Quand je vais. Bon, Canada, pas encore, parce que ça, c'est la dernière surprise. C'est un cadeau. J'ai encore des souvenirs du Canada. Waouh! Ouais, j'ai encore beaucoup de souvenirs. Et moi, j'étais là-bas, j'étais à Monaco, tu connais? Monaco, oui. T'as déjà été? Oui, en fait, moi, j'ai fait Monaco. J'ai fait Monaco avec le joueur, comment il s'appelle? Shabani Nonda. Non, ne dis pas ça, c'est un frère. Pardon. C'est l'ami à mon grand frère. Pour lui, non, mais moi, j'étais à Monaco. J'étais aussi à... Bon, Canada, j'étais à Québec. Wow. Non, mais on a tellement de points communs. J'étais sûre qu'on a tellement de points communs, donc c'est normal que ça marche, que ça matche entre nous. Mais là, je suis en train de penser à aller à Israël pour rendre hommage à Dieu. Ah oui, moi, j'étais déjà là-bas. À Israël? Oui, je viens de partir il y a... T'as fait Israël, tu me dis? 2 mois, oui. 2 mois déjà. Sauf le Canada, tellement que mon père sait bien qu'on les a pays de rêve, il me demande de patienter, qu'ils ont la cadeau et à ce qu'on s'allie là. Donc voilà, j'ai fait Israël. Moi je vis, même là, la tombe, on dit encore quoi? Mboka Oye Sabotama, c'est quoi encore? Bethléem. Voilà. Je suis partie, on a même tombe et tout. On m'a montré là où Marie était, les femmes qui étaient. Oui, les femmes ont voyagé. T'as vu aussi là où Judas avait coupé l'oreille? Coupé l'oreille, oui, je veux. Et puis ils m'ont montré même tu vois, le pied, ya moyibi oyo ayebisa qui Jésus, so rosa le quoi abiso te sauver biso moyibi batia qui est na croix avec Christ. Donc j'ai tout vu. Donc non, mais l'argent, il faut en avoir. Pardon, mais je me sens au moins à l'aise de parler comme ça avec toi. Parce que alors, tout un déniement. Par rapport à ton TP, là, comment tu as fait? Le TP? Ouais. Mais de toute façon, je peux t'aider. Hein. Ah ouais? Ah mon Dieu. Ouais. Je peux t'aider si tu veux. Merci comme ça. d'avance. Comme ça, on essaye de travailler. Non, tu essaies de le faire pour moi pendant que je me repose un peu. Pas de souci, pas de souci. Il y a un quota au Kofana. Il y a mousse et zawana. Non, bah mousse, je supporte. Non, mais il y en a, c'est mieux.
D'accord. Tu me permets, je peux... Oui, je sais, je comprends. C'est que j'utilise souvent chez nous à la maison. Parce que moi, si j'essaie de me reposer dans ma mbetu, bon, après, j'ai des... Il y a une différence entre mbetu et les lits. Oui. C'est les lits. Asokola nanu. Nasokola wapi? Nasokola wapi? Kuna tusokola maziba. Apa wese yango ozi pe kantine ke kote mutu douche bafongola mayebi malikolo boye awe za te kantine ezalo bemi kantine. Kantine za wese za o ya direct kaka. Nege ka ya mboka pe za mais awe za un peu modernisé parce que ba pavement mo panzi za na pavement. Mais za ka coup direct. Loso. Ozotala ndako ndenge nini Maria? Kesenga yo moko. Kesenga kenala la gepa la bino. Bazo sala misala. Kesenga. Ah. Mwana. Yapa. Oh, osa ngoko TV. Papa yo nani ya yo pozo bank, c'est moi no tambola ka bien. Na ya wapi o? Omi tungisa te. Na solola ki déjà na étoile. Ayebisa kinga sushi na yo. Kinshasa yango. Essentiel aux gens na kati. Osa misinga ngambo nzambe nanga. Yo kasi so toyene na immeuble. Oyo yo oyeli na kati ya Kinshasa oyo. Otala ndako te, otala milieu te, mais yo fani saka objectif na yo za nango posa po lobi o atteindre yango. Oh. Luka mwisinga. So na ka place a to yende to yeto pema après to kende place oyo lobaki wana nga ebite ke ikoza la bui mami. Mais siko yo kaisa ki momela ebiso ke awa ndenga na komelaka. Siko eloko te ya ba ka ya ba ka ke na single ex sapoatanga na ebisa ki yote. Nde na ye na ye. Ya alala kawa te ya kendaka musala na butu. Problème te pour place en boende ni mami toi penza fallo expliquer kasi mama na ebite so comprendre ndenga mabe na kezo ngiso na mboka na bite ko zonga soki okokite tosonga parking ko matabutu ba ozonga fallo ngana ebi na ngai te na ebite so ngana yebaki te yo zotala ndako ngana yebaki ozoya kisasa po otanga kasi kishasa ta kotanga bongo ovanda fo vanda pe na condition bien o ba siko mara to sande nini kasi batu musu bafongola afongoli douche boy ma yekita euta likolo yekita na se aso donc yo yaki na rêve akokosa la toilette avandi asali toilette et puis afini mama ba fina wana okufanda kaka Kinshasa ne basaka toilette ya kotelema. Toilette nyonso basala mpaka ndenge moko différence kaka ya biso eza ya coup direct oyo ya bandako mosusu eza ke kofanda ete petit na chambre à coucher nango oyo tobengaka na français dalle. Papa comme c'est une chambre à coucher et dalle eza chambre à coucher ya kaka moi nazomona mabe ba bien ole pardon mara nazo biso na mboka pardon na ndenga mabete na bisko awa na awa ezaka lipong moko kende kasi on se okulala kuna kasi bo ndeni batongi ndako kitoko yo ndako aboye po ani bango nde bapesi ya nanga awavanda ya problème nini bosolola na bango bien po bapesi ndako yango kasi osengela na lala kuna koma ndako yo yebi mutu na makolo te place outi oyebi na lufaso bango bazelelaka te mbala moko basengela yo mwana oyi Kinshasa na vantar boy ata mwana ministre ya mboka kuna mama na ye kutozala na mobali te bango kutu basalaka bilanga asala so bilanga te nakomoya kotika nanga biloko nanga bango nde bazana mpona koviva ifo mama bakosala mikala matembele mikala ndunda na ye ya bapondu ateki nde balie aza nde adimaki na ta ba 3 fois ndenga ya kini esala ye kaka boye biso toteka na wenze kuna na gambela atoa na njili mama njili eza ka ndeni na Kinshasa eza différence eza ndeni eza place ni njili na komi eza Kinshasa na Kinshasa eza commune na Kinshasa eza gambela eza kuna na Kasavu ata so classe na bando vandela na okende classe partir ndina vanda na ke classe so vandi lobi to matilo mutuka na la kiso ndo banda mata mutuka ndengo banda ko kende na bando lala chaque jour ISC obimaka awa na quartier awa oziba moko ISC okitima mona na liboso ya nini lundi obandi non banda lundi te classe ezo na le 7 bon banda le 7 donc une semaine encore ok nazali na moninga moye moko yo commission académie
On académique ya nini so? Na koti na IEC. Na bi rentrée académique. Kozonga ya kotanga na bino okay. Yeah. Les 7. Ok. Faut académique na zata na mbongo te atinde te fona somba pe téléphone pour nous abendeni. Faut luka kosola na ye na ba transport. Maria. Mama na sala ka wapi? Na o comprendre te po bana mibali parfois nde bazala exigence moko boye po ani manfu. Mais mwana mwasi akabolaka mawana mama. Mama no asalaka te. Mama no azala mobali te. Mama no azala boutique ni tozala bamboka boye mona mutu moko boutique du quartier bisika bo bateka te. Mama na yaka moni na explica yo. Aza mutu ya bilanga. Kasi bilanga efuta ka te yo ko sala ka bilanga te na mboka mame. Tenga sa chana bilanga na ko musane na yaka. Kasi yango pe ka mtesunga ki bilanga. Mais oyebi combien oya pesa to ndeka nga oyeboye. Heureusement moko na pesa na maboko nanga. Tokendaki moko ntango toki okiko komisa. Tokotaki gambela ti. Osombi roboy. Osomba pe moi de paton moi de bodi. Banda na yango yaya. Na bana classe suki kabu. Kwa ninte okofongola o bato basalo ya sika. Bakangi watani ya taba. Ou bien tika. Loko bi obanda suki boyete. Loko yo obanda suki boyete. Nga na kopesa opérike. Ya milai te ya moyen ka ya bien to kokende pa leki nanga awa naza mutu moko za wana mare ya mwamba yazaka na Israël kuna afongishi boutique ya te leki ni moko azala kato solaka bien na okejilo nini periki moko na yebi mais mame to liebi poche na ete ba ozalo na réseau le te akopesa te na olo ba muto yo na yebi te na ba mama na tango na soto ye awa. Et je déjà mon temps déjà. Et me soit teki déjà bilanga na ye. Sinali yo loba kaka ke Maria a fo le téléphone ya ba touche te oya zala na ngona ngana nsela wana ti. Atindela nga mambo po esunga na sombi téléphone esunga na ba transport. Ndenge pe étoile lobby eza nango mabete. Mais le problème eza lokola zape na devoir ya kosala ngo il faut pe asala yango. Biso na ngambo na biso to ko kozwa pe soin ya makamusu ta mususu ba moyen de transport na yo na sika ubengaka mama tindelaka yo ba transport ngai na mwa muke o nazwaka na nga na kokoba na yo nano perike pa leki amara mwamba ye mo kala na Israël pona eloko wana étoile siko ba sene bisi ba bando ketiko yo bando soma ka eloko wana faut kobeta chete pa na ye. Parce que bana mingi bazotanga na ba université misu na bango ezozala kaka pai yo ke kotanga ya malamu copier ya mabe ko copier te nga lobi na ndenga mabe parce que lobi awa ti balinga misusu bazoyaka na université kuna ko to ebisete na ya na ngene bisobo mo na université kuna bana ba ministre baza kuna bana ba ministre ba député bana na bango bana bato mbongo botanga na bango kuna bano ba moni bango mais na moni penda bato bakoya ka ba olo sola basana ba voiture wana zomona wana ba voiture ba papa na bana bato akisi pe baza bango asombeli voiture siko yo ko se comparer na bango te po mama na yo ana mboka voilà yo ke kuna yo ba ko za ba kamali po partager bango bakenda nzela yese bakenda na 24. Oh papa, la parole déclare, venez à moi, tout ce qui est fatigué, chargé, et je vous donnerai du repos. C'est toi qui es le vrai repos. Nangona ye painio, wete konganga, kolongola bazemi bakisi sana litomba te. Merci Seigneur. Mokonzi na ye
kozonga te tya elikya ekosimba ata bazoseka yo